Nzambe na nga asunga bino bokende liboso. Dayton Sipi, le jeune réalisateur limité. Oh, kobotama ezalaka esengo. Kasi mokolo totikaka mokili mpo na kozonga na maboko na Tata, ezalaka mituna mpe tozwaka biyano te. Liwa ekipaka kozwa moto te, ezwaka mokonzi nyonso, ata ozalaki na bambongo, ozalaki na bamoyen, soki liwa eye ekokipe titre na yo te. Komonana esili Wana ezali mokano na te. Nzambe. Liwa ezali liwa te, tokomonana lisusu elongo na Yesu. Komonana esili te, liwa ezali liwa te, tokomonana lisusu elongo na Yesu. Mama na nga Hélène Dikola Paka, mama tokomonana lisusu. Liwa ezali nango liwa te, na mokolo na suka tokomonana. Papa na nga Nathalie Sikimbuni, tokomonana lisusu papa. Mokanda na Nzambe elobi ete liwa ezali liwa te, tokomonana lisusu elongo na Yesu. Mokanda na Nzambe elobi ete liwa ezali liwa te, tokomonana lisusu elongo na Yesu. Papa na nga Lwaka Mbungu, tokomonana lisusu na mokolo na suka. Papa Bukulu, tokomonana lisusu na mokolo na suka. www.poto na poto. Nzambe na nga asunga bino bokende liboso. Dayton Sipi, le jeune réalisateur limité jamais second.